Kila jamanga Jehova wabu kila nenga biso tika nzambo ya pambola kabatu apambola yo toye bien aimé na tongo tope butwa lelo na ngonga oyo zolandela biso toye bien aimé na prière tozo benga bilombe bilombe ezali prière ya wapike nzamba tindi biso ayebisi biso que trop c'est trop cette fois-ci na lingi na tanda loboko na nzambe na vito na babomo ya bana na ngai nde nzamba pesi biso mission ya koloba ete boleka partout boteya sango malamu boyebisa libota na ngai nzambe eke ngongese ekoki libota na ngai eleli mpe mingi bien aimé ozolanda ngai esika ozali nayebi citation ozolekisa te nayebi problème na yo te meloko nga na simbi nzambe ayebisi biso eka travers programme ya bilombe vie na yo ekochange oyo azondima beteli nzambe maboko ya esika azali ese mutu akobetela nzambe maboko ya azoluka mama moko aza kolemba mutu moko amoni ke citation vie ekomi pasi ke nzambe bien aimé yambo te na bana lingi nayebisa yo bilombe eza programme na français tokobenga bilombe baza ce sont les zéros bilombe eza bato oyo balongaka mutu soki azobunda bitumba aza déterminé bilombe eza bato oyo baeshiwaka te ntango bazobenga yo elombe cela veut dire oza mutu oyo oki kozwa vi na yo en charge nazomona lokola mutu moko aza famille moko baza rejeté famille moko basundola bango kasi à travers programme oyo atelemi alobi te famille na biso esengeli échanger famille na biso kotikala boye te nde mutu wana tozobenga elombe ça veut dire mutu atelemi aza déterminé na likambo nzamba pambolo bisika nyonso ozolanda ngai bien aimé toza na mama likambo oyo tozobanda lelo mama likambo oyo tozobanda lelo tozolobela marche vers Canaan nzamba pambola yo apesanga amen na bien sikoyo bien aimé tozolobela marche vers Canaan etamboli kino tokoma na Canaan bien aimé Canaan eza mboka oyo nzambe alakaka bana Israël alobete nazobimisa bino na Egypte mpona komema bino na Canaan me kolongwa na bango na Egypte kino bakoma Canaan bien aimé ezalaki na makambo esalamaki ezalaki na makambo esepasaki bien aimé na ye mpo tosambela na yo elongo na ye mpo na ye biso makambo na ye mpo na simba kondima na yo na pousser yo qu'il y a encore de l'espoir. Le temps des miracles n'est pas encore passé. Nous croyons au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tozo ndimete nzambe akosala quelque chose à travers le programme où vie na yo ko changer. Bien tozo la marche vers Canaan. Bana Israël basane laka ya kolongwa na mboko basalaki ya bowumbu bakoma na mboko wapi sengeli miliki na miele bima. Amen. C'est là où il y a le problème. Bien aimé nazoma na mutu moko azane laka na vie. Ndengo za a otamboli pa ba prophète, otamboli ba église, batu ba sakola pona yo, batu ba lobela yo maloba. Balobe toza mutu akopambwama. Yo kala mingi tozo bala. Tozo mona élévation kala te. Tozo mona yo zo kende liboso. Tozo mona bali mobali ya malonga. Tozo mona voyager. Bien aimé, otondi sami na ba promesse. Mais en réalité, vieux os se retrouver, situation sont vivre, les situations sont bikati. Amen. Oza muto za ne laka, mais le temps bazo ta la vie na yo, bazo mona que non, et la caisse est koufi. Amen papa. Bazo na bisa muto moka ko perdre d'espoir, tel le temps de miracle n'est pas encore passé. Amen. Nabi ko perdre d'espoir, tel le temps de miracle n'est pas encore passé. Zamba tindi biso na programme o pambati. Bazo bita muto moka za maltraité na société.
balakaka que un jour à cause de la entreprise moko mais qui ne le lâche n'a rien ne marche dans sa vie. Je veux dire que le temps des miracles n'est pas encore passé. Jésus-Christ est vivant. Amen. Bien aimé basala qui n'est là cas. Mais qu'est-ce qui se passe? Tango bango bazoué là cas, ya kebal le kapona kokoma na Kana. Bien aimé kobima na bango en Égypte, na zobanda d'abord na arrivé à Moïse. Moïse Bible sur ba que Moïse ba boti ye sima mikolo misatu ba ke ko boaka Moïse na mai sima 3 mois. Ba su Moïse ba ke ko déposer na mai. Ba déposer Moïse na mai bien aimé Moïse akoli na ndako wa mokonzi. Bible sur ba sobenga Moïse mwana ya mokonzi. Ça veut dire fils de fille du pharaon. Pharaon asa mokonzi mwana na ye koko na yende Moïse. Alléluia. Moïse a su quand même ngolu ya kokota na ndako wa mokonzi. Na zebisa mutu moko bien aimé malgré difficulté osanango malgré circonstances sa vie ozo quand même ngolo koyeba nzambe. Ozo quand même ngolu ya koyeba ke Yesu moko azalaka. Ozo bana mutu moko azam maltraité. Mutu moko malgré baboka ina mai malgré chola na ye na quand même azo ngolu ya koyeba ke Yesu abikisaka baloyo. Na zo bana mutu moko azobela makasi. Na zo bana mutu moko azolandanga même na hôpital. Na zo bana mutu moko azolandanga na pasi. Bien-aimé, Jésus est capable. Ozo quand même ngolo koyeba nzambe. Mingi bazongola kondima Yesu te. Mingi bazongola koyeba ya kondima banzambo bakufa. Andimela nzambe kasi nzambe wana kufa sekwa te. Andimela prophète atela prophète mutema. Albeto prophète nanga komemanga na lola. Nzoka prophète wana akufa sekwa te. Mais quand même yozo landango zongolu. Yakoyeba ke Yesu Kristo azana bomo. Amen. Yakoyeba ke Yesu abikisaka. Yakoyeba ke Yesu akangolaka. Yakoyeba ke Yesu apesaka libala. Yakoyeba ke Yesu apesaka musala. Yesu elevaka mutu. Yesu abikisaka ba maladie incurable. Ba malade ba médecin ba lobité. Ba malade ba médecin ba lembani. Yakoyeba ke Yesu abikisaka même sida. Amen. Hey. Yesu abikisaka sida. Yesu abikisaka coronavirus. Amen. Yesu abikisaka myome. Yesu abikisaka stérilité. Muto bato bazo tiola. Bazo seka yo zongolo koyeba ye. Eso ko betela Yesu maboko te. Eso ko betela ta Yesu maboko te. Yesu banana ndawo ko betela Yesu maboko te. Oui, malgré zo le kisabata moko ya pasi. Ozo le kisaba moment moko za difficile. Mais est-ce que zongolo koyeba za? Ko betela Yesu maboko te. O bete Yesu asansa. Yesu asana bomo. Yesu asana bomo. Yesu asana bomo. Eso ko betela Yesu maboko te. Eso ko betela Yesu maboko. Alléluia. Samba pambola yo bien-aimé. Moïse, malgré passe, malgré difficulté, baboua qui est na mai. Quelle douleur. Maman boti moi na 3 mois. Akiko tike na mai. Ma Moïse a zongolu ya kokota na ndako wa mokonzi. Bien-aimé, malgré Moïse akolaki na ndako wa mokonzi. Bible zobete Moïse akoli na ndako wa Pharaon. Moïse ayebaki bien mobeko ya mboka wana. Moïse ayebaki ete y avait la loi o soko bomi sengeli baboma yo. Moïse ayebaki ete ba égyptien bangonde bakolo mboka. Moïse ayebaki ete biso toza na biso ba hébreu toza ba umbu. Oh bien aimé, mais quand même Moïse a soit grâce à kokola na famille à Mokonzi. Amen. Moïse a collé bien aimé. Laisse-moi te dire une chose. Et le qui est important, il faut qu'on ait la vie. Et que malgré passe, malgré difficulté, malgré les circonstances, et ça n'a pas moko ta ya mutu kokaka. Amen. Na so bete malgré difficulté, ta na yo ese koki. Amen. To comme na ta il faut zambe atia différence. Bien aimé onyo kwa mi pe mingi na vie. Yaya osambelaka, ndeti mutu asambelaka te. Okenda ke église, ndeti mutu akenda ke église te. Tala ajo komi nango. Tala vulo komi nango bien aimé. Oh, bien aimé nanga. Nazo lingo tala vie na yo tala circonstance sa vie. Moïse azokola mengonga Moïse ebeti. Moïse akuti ba Égyptien mi balé baso bunda. Ba hébreu mi balé. Hébreu na Égyptien moko baso bunda. Moïse azui abomi hébreu bien aimé. Nzoka chose grave. Moïse azalaki hébreu
azoboma égyptien mukolo mboka alors kayebi mobeko ye aza hébreu abomi égyptien mukolo mboka selon la loi ya oezaki na kati Égypte un esclave akoti kosimba mukolo mboka te mutu nyonso Bible ezoloba te mutu azalaka na bonsomi soki akomi na mboka na ye. La personne est libre quand il est dans son pays. Tant que na mboka na ono kozwa tant koloba kozwa tant kozala libre. Mais Moïse a se retrouvé abomi égyptien. Sangwe panza na kate panzani. Mutu azo panza sango ndekwa Moïse. Papa atangela nga Bible. Na sana pose siko zali to tanga quand même Bible. To sana mukanda ya Exode chapitre 4. To so bana na première verset. Nous lisons dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Moïse répondit. Moïse ayanoli Et dit. Peya lobi. Voici, ils ne me croiront point. Botala akondima ngai te. Et ils n'écouteront point ma voix. Pe bango bakoyoka mongongo na ngai te. Yoka bien-aimé. Zamba pambola yo. Amen. Naza ko avancer petit à petit. Bien-aimé, awa esko to komi na ta Moïse abomi mutu na Égypte akimi. Kokima ya Moïse akeko boko la bampate pa ya Jétro. Sima ko boko la bampate pa ya Jétro, Moïse akutani na mzete zopela moto. Tango Moïse amoni zete zopela moto, tosana mama temne to tozobela marche vers Cana. Na utine na Moïse pomona wapi o libérateur awuti. Moïse alongwe akeko boko la bampate akutani sikoyo na nzete zopela moto. Moïse approché nzete aluka yeba nini ezali zoke ezalaki nzambe ndabengaki apela Moïse. Bien aimé, malgré vie ozobika nango apela mutu ezalaka. Apela mutu na vie ezalaka. Ta ya mutu na vie betaka. Malgré circonstances bien aimé oyo komita na yo ko négliger programme ya bilombe te chaque butu na ngongo ezolandelanga na pays oyo mikuti yebaka na zana yo elongo tozo sambela na équipe mobimba ta Moïse ekoki akutai na nzambe samba zo bisa Moïse kende na nzambe na tindi yo olibere bana Israël. Moïse azolobete bakondi mangai te bien-aimé batu bazondi mayote poza ne lokote. Amen. Batu bakondi mayote poza ne lokote. Oza awo sambela kame soki bazotala yo na batu bazoka mwa zambe nino yo sambela ka. Papa batu bakotuna yo zambe nino sambela ka. Zambe nino yo sambela ko kende ke église chaque jour mais rien ne change. Na lipozo defa na via malong yo sambela ka mwana za wapi. Bible zobete na Israël komba kozala te. Ya yo mwana za wapi ba prière so sambeli olembi ozoluka mwana ndeti mutu azoluka mwana te ozo sambela ndeti mutu azo sambela te batu bakondima yo te. Moïse alobi ke bakondima ngai te soki na keka kaboye. Bien aimé, au sambe la kanzambe, mais luka quand même nzambe a se pelisa pe motema na yo. Sika mukile yeba ke muto ya zape ya nzambe. Batu bandi makokenda ke église pamba te, okenda ke église nzambe a sali quelque chose. Alléluia. Le programme to yeli yo. Groupe d'intercession bilombe. Ya ke siko zalolo bate. Maligana sambe la ka oye komi sikoyo temps zamba sala pe quelque chose. Amen. Malgré bose belé na musala mais zamba il faut faire différence. Alléluia. Batu bakondi mangaiti. Tangela nga Bible papa. Mais ils diront kasi bakoloba l'Éternel n'était point à Paris. Zamba kutani na yote. L'Éternel lui dit Zamba zoyebisa ye qu'a-t-il dans ta main? Ozana nini na loboko. Il répondit Peya yanol yoka bien aimé. C'est là où il y a le problème. Alléluia. Zamba zoyebisa Moïse ozana nini na loboko. Bien aimé nazolinga na yebiso loko moko. Eloko za nango eza souffle de vie. Amen. Eloko za nango eza souffle de vie. Amen. Na yebi ko za eloko te siko zali. Mbongo za nango zo permettre yo sala ba affaire te. Bato bandi ba affaire wana kueyaka.
ato sali taxi suka nango zo suka zéro Alléluia. azo beto za ne lokote mais nzambe azo tuna osana nini na loboko te na ne lokote manana kombo ya Yesu Amen. na ne lokote manana kombo ya Yesu na ne lokote manana kombo ya Yesu na ne lokote makambo ko salama na ne lokote ma miracle ko salama na zone ma que le temps de miracle n'est pas encore passé. Je crois aux guérisons. Nasa ne lokote. Sambazo tuna Moïse wana nini na loboko. Eloko za nango na loboko za sacrifice. Ya kolongwe siko zali. Okoma kino place église ezali to sambela na yo nzambe. Alléluia. Osa ne lokote mais yo lukolongwa ndaku na yo. Eloko yo sala ngo za kaka transport oyo kofuta ya kolongwa ndaku na yo kino koma na yolo. Okoma na mokari ya 45 na mbole Sirkimbwenza soko za na victoire sacrifice nous za ko zi transport ozo kende yolo ezo Sirkimbwenza bakiti so na mbole otunya veni mokari ya 45 sacrifice oyo zo sala ezaka tozo kuta na wana jeudi à partir à 16h30. Amen. Sambazo tuna Moïse osana nini na loboko tangelanga Bible papa. Il répondit, Moïse ayanoli une verge. nazaka kana nzete L'Éternel dit, Samba yebisi jette-la par terre. bwaka yango na se Il la jeta par pe terre ya bwaki yango na se et elle devint un serpent. pe ye ekomi nyoka. Moïse fouillait devant lui. Moïse akimi liboso na ngo L'Éternel lui dit, kolo yebisi ye étends ta main tanda loboko et saisis-les par la queue. pe simba ye na mokila yoka bien aimé betela nzambe maboko na ye biso Alléluia. eso ko betela nzambe maboko na ye biso Alléluia, bien aimé Seigneur. Jésus. nzambe azoyebisa Moïse osana nini na loboko Amen. ozana nini na loboko Moïse asolobaka naza na nzete nzambe azoyebisa Moïse zo nzete wana bwaka na se Moïse abwaka nzete na se nzete ebongani nyoka. Bien aimé dans le Seigneur, parfois si kozozela nzambe asala ntango mosusu nzambe akosala wana te nzambe asalaka na eloko bato bazo néglige ese moto moko azolanda nga nzambe asalaka na moto oyo bato banéglige nzambe alokotaka moto oyo famille ezotiola oza wana famille ese néglige yo bazotala age na yo bato bazondima teka yo okobala libala malonga bazotala age na yo bato bazondima teka yo okozwa mosala malonga ntango bazotala vie na yo bato bazoloba ete ye esa sambwe sije na ye na quartier esa suki nazondima kaka esika bazoloba osuki nde esika nzambe akobanda nazobete nzete Moïse kwake Moïse abanda kolalisa yango libanda nzete Moïse abanda kosimba na maboko abanda kotia yango na kati ya ndako te soki atamboli akomi na porte ndako Moïse azozwa nzete atie mopanzi eloko eza néglige nazoloba na moto aza néglige na famille muto libote se bwaki muto esi aza néglige na musala aza néglige na quartier koma sija litioli soki bazotala yebe bazobete ye esa sambwe okoma soki oleki bato bazolakisa musapi nazobeke butwa lelo tika nzambe alokalizaka batu tika nzambe alokalizaka batu alokalize ngai yo alokalize yo esika ozali nga nazoyeba yo te me mutu akela yo ayebi yo Amen. na yebe tadami na yo te mais nzambe akela yo ayebe tadami na yo nabete tika mukolo lelo nzambe asala makambo kokamwa na vi na yo nzeta Moïse ezalaki néglige babenga ko na sangwa matanga te mpo kocontribue te soki matanga eza na famille oyo kango na matoi ya bato nani akobenga yo papa nani akobenga yo ozanga valeur nani akotia yo ka ozanga esika oza na mbongo ya malonga te ndako ya malonga ofutelaka eza te oza na mutuka te na société lamba kolata ya bie eza te ntango ozolata ozotambola na nzela bato bazomona lokolo olati soka te olati te olati na bilamba bato naloba na moto aza néglige eke nzambe asalaka na makambo oyo bato bazoimagine te. Moïse azwi nzete abwaki na se bongwani nyoka. Moïse akimi liboso ya nyoka, chose grave. Moïse esengelaki akima nzambe azoyebisa Moïse pusana simba nyoka na mukila. Bien aimé,
nyoka ezalaka signe ya serpent. Bible ezolobete le serpent ancien c'est le diable. Bible ezo définir nyoka lokola diable, lokola serpent, lokola diable, lokola ndoki, lokola bato ya misala mabe. Moïse akimi liboso serpent. Ndezamba zo ebisa ye simba na mukila. Oui, il fallait que Moïse akima. Pourquoi? Parce que la tête des serpents est la loi. La tête des serpents c'est les lois. Moïse a na kati ya mobeko. Vu que Moïse a na makila batu na maboko na ye. Moïse a na makila égyptien. Makila égyptien Moïse a bomaki condamné qui est liboso serpent. Moïse a simba nyoka na mutute. Paul lui sengela ke condamné. Raison pour laquelle sengela que Moïse a simba nyoka na mukila pour na kolobete Moïse a kutani na grâce. Vu que Moïse a kutani na grâce, sengela ka simba grâce na mukila. Na zobe sika mobeko e condamné yo. Sika grâce na Nzambe localisé yo. Na zobe sika grâce na Nzambe zali mobeko etele makate. Moïse a kina makila égyptien na maboko. Ceux qui sont en Égypte, Égypte linga ke bomaye. Pourquoi cela qui condamné? Mais fika kutani na grâce, grâce est créée l'enzela sika. Na zolo bana mutu moko na butu alelo, sika grâce est créée le chemin. Sika grâce est lukela yo nzela, sika grâce est localisé yo. Et sika nyo sozo landanga, oza loza na Congo Brazza, oza loza na États-Unis d'Amérique. Option nyo soza na yango. Et sika nyo somi kuti, sika grâce na Nzambe localisé yo. Et sika famille na bino kondana yo. Et sika loi ya famille pekisa yo. Jésus, loi famille le bête yoko balate, loi famille le bête yoko botate, loi famille le bête okende libosete, loi famille le bête okobongate, mena yoko yebisa yo, grâce na Nzambe ye, na nzela bilombe, tika na nzela bilombe, grâce na Nzambe localisé yo, tika na nzela bilombe, grâce na Nzambe focalisé yo, grâce na Nzambe vandisa ne sika bakonzi. Alléluia. Jésus. Moïse a coutani na grâce na Nzambe. Amen, papa. C'est là que grâce est localisée. Ah, na zolo ba tika Nzamba lokotelanga mutu asa négligé. Tika Nzamba lokotelanga mama moko asa négligé. Mutu moko famille se boakisi. Famille se joli. Azange sika kokende. Azange sika kobatama. Tika Nzamba localisé. Tika grâce est localisée qui Mephibosheth. Loi est condamné qui est. Loi est condamné Mephibosheth. Pour bête Mephibosheth encore vana na kitsa bokonzité. Encore vana na mesa bakonzité. Pourquoi? Parce que selon la loi, Moutou a bon son nom, a encore vendu la table moko na mokonzité. Mais si vous êtes aquí dans le débat, na souka mboka, mais vu qu'a trouvé grâce na mise en Nzambe, grâce est localisée, grâce est simbaki, ici kazalaki, grâce na Nzambe simbaki. C'est que grâce est simbayo sikozali. Atozola na na province. Sika Nzamba simba yo. Sika grâce na Nzambe simba yo. Sika notre zolanda na hôpital na prison. Sika Nzamba localisé yo. Oza innocent se retrouver na prison. Sika Nzamba localisé yo. On se retrouver na maladie ya maboko abatu nde tozoboya. Sika Nzamba localisé yo. Tozoboya liwa maboko abatu. Liwa maboko abatu toboya ngo. Maladie na maboko abatu toboyi. Tobitika Nzambe a localisé yo. Jésus. Ozana ozana ba komba na musala. Amen. Batu bazoluka ta entreprise na yo kueya. Otelengana. Tika Nzamba confondre banguna na yo. Tika Nzamba confondre banguna na yo. Tika Nzamba confondre banguna na yo. Nzamba bundela obitumbele ki makasi na yo. Amen. Betela Nzambe maboko sikozani. Est-ce que tu peux bettre l'ensemble ma beaucoup? Est-ce que tu peux bettre l'ensemble ma beaucoup? Tu mérites notre roi Jésus. Papa Franck, Papa Franck, grâce à Nzambe localisé Kabat. Alléluia. Zab grâce à Nzambe localisé Kabat. Amen. Na lingi na sambe la na yo bien-aimé. To komi na ngonge sengeli to sambe la nza. Jésus. Alinga kina lendi sa yo muke. Lelo to lobeli kaka lo lenga ni Moïse akutani na grâce. Moïse akutani na nzete malgré loi ya famille simbaki Moïse ite. Amen. Na lobete soki grâce na Nzambe ye ata famille na bino ba lobo ko bonga te o ko bonga na
na kombo na Yesu. Alléluia. Atokomi babi ofami na bino kobala te. Okobala na kombo na Yesu. Osali ba démarche à voyage simité. Okosimba na kombo na Yesu. Car la grâce de Dieu ependa kamutu nesiko bazosela eti. Avancez papa. Jésus. Ngoluna nzambe bien-aimé. Jésus. Mokile qui rejeté, abandonné. Il y avait aucune personne qui pouvait nous soutenir. On était négligés comme Mephibosheth. Jésus. Tout ça qui est un sport de la vie, papa. Jésus. Donc, elle est wapi. Toi qui n'as pas soutenir biso. Loué la famille est l'ennemi. Indo qui a famille est l'ennemi. Ma cousine est l'ennemi. Ma noko est l'ennemi. Ma tata moi c'est l'ennemi. Jésus. Ma quoi biso. Batia biso mon panzi. Alléluia. Mais lorsque cet homme Jésus est venu, il a apporté la grâce. Jésus. Yes, sauté le bien la vie sauté. Atali qui nous la vie sauté. Atali qui moïbi la vie sauté. Atali qui est comme la vie sauté. Alors je m'appelle la grâce. Bien mais, bisiko zali na zone dima. Malgré tes défauts, mais Jésus te connaît. Alléluia. Malgré tout ce qui se passe dans ta vie, Jésus te connaît. Et c'est pourquoi tu n'es bilombe. La vie d'un héros est la vie à Bitumba. Les moments que tu passes, peut-être tu penses que Zambé a abandonné, peut-être tu penses que non, tu n'as pas dit non, Ozana Zambé est la vie à héros. Mon tour a bien aimé, à coup, tu toujours na Bitumba la vie. Amen. Ce qu'on a na Bitumba, la vie bien aimée, c'est que Zambé bien gâté. C'est que tu n'es pas un héros. Amen. Un héros, c'est une personne qui traverse des moments difficiles dans la vie, mais à la fin de toutes les choses, c'est lui qui prend toujours la couronne. Hosanna. Il est temps pour toi maintenant là ta couronne. Et c'est pourquoi je t'invite. Viens à l'église. Alléluia. Avenue Mokaria, numéro 45. Zoa transport, comme à la victoire. Tout le papa, nous avons qui mouenza yolo eso. Bakome mayo, comme il a mbolé au kiti. Il y a un chauffeur, avenue qui. Et ça, bakola qui s'est au kiti, Mokaria numéro 45. Toi, mon sikatena pont. Toi, mon sikatena kalamu. Yakawana. Zambaza la poste à Stalobola. Zambaza la poste à Pamol. Bien mais le temps de miracle n'est pas encore passé. Il est temps pour toi de recevoir quelque chose. Amen. Dieu ne met pas Zamba Pambola yo. Amen. Le bête est comme une antenne à biso ce qu'on a kusambila. Zoti dina malamu bien aimé. Nalinga kina lendi sayo muke eke komitangwa bilombe. Alléluia. Olela kimingi Zamba moni pasi na yo. Zamba molo lengeni ozo souffrir. Makanisi n'est pas dans ça. Makanisi n'est pas dans ça, bien-aimé. Sois concentré au sol d'Anganandak. Au Sébélé. Mais comme il prend ma sauve qui paie. Tu n'as pas de vie na ye. Azana n'lolenge zamba bengela ye. Mukoloko kufo kokende yo moko sala na mutute. Bitumbo zana ngoza bitumba ya mutosa mupanzi na yote. Jésus. Sois concentré. Bayembi bazo kamba biso na loyembo. Bien aimé, yemba na biso. Alléluia. Alléluia. Sois concentré, bien aimé. Alléluia. Bon, il y a distraction. Alléluia. Oh, alléluia. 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 Dans ta présence, Seigneur. Alléluia. Oh, merci Jésus. Bien aimé, soyez bio. Merci Jésus. Atindi biso pambate. Merci Jésus. Alléluia. Oh, merci Jésus. Hosanna. Oh, merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Yoka bien aimé. Makanisi ne pas na zambozo sambila.
nasana posa d'abord osala prière moko malonga ozobeta maboko bien-aimé biso tosambela kozobeta maboko ozoningisa mutu ozoningisa nzoto ozosala prière ozotala bien-aimé siko obutikino siko ozali ozotala parcours na yo ya vie ozotala combien de bibembo yo somoni ozotala combien de personnes basali accident Jésus bien-aimé ozaka kamfi yo kupite yo bitumba famille telemela yo senelo kupakala ozokamwa na bango moko bandoki bazokamwa na ajo komi nango ese yo kokumisa nzambe yo za muto fandaki yo za muto kumisa nzambe te nana poso kumisa nzambe bitumba musala etelemeli yo ya famille etelemi bazoluka batia mutu na yo na se mezamba zokundela yo nana poso sambela ozobeta maboko ozosala prière kolwa kuma makeleme samba tomba mana bina yo sambela bien-aimé na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazosala prière nazosambela muyo nyonso moleli bisanza nyonso mabe nazotombola komboza likolo muyo nyonso nazotombola komboza likolo domination ya famille nazotombola yoza mobateli malamu nazotombola yoza mokeli ya likolo pelase molingami malamu nazoremercie bozambe na yo nazotombola kicha okumama na yo mokonzi monene okumama na yo elshada nazotombola bozambe na yo nazotombola bozambe na yo yesu kumama elombo kumama elombo pambolama elombo pambolama mokotaza lokola yo mokotakokani na yoza mokotakokani na yo yesu nazotombola yoza nazotombola yo tomela likolo pelase nazotombola yo moninga mala nazotombola yo elombe na nga yesu tombwama yo elombo tombwama yesu tombwama moninga malamu tombwama nazotombola kicha bokonzi na yo na butu lokola boye oza nzambe beta maboko loba fire tenoki ote beta maboko loba fire beta maboko loba feu au nom de Jésus yoka bien-aimé ozosala prière Alléluia. nasala poso sambela le Dieu des esprits du prophète oza awa ozonyokwama via pasi via souffrance na likambo oyebeli ate mutu na makolo te ose retrouve na vie moko ya pasi lisumu nino bino bosali nzambe elimbisamaka te mabe nino nzambe okoyokela yo mawa te ozosambela nzambe ozobela nzambe bien-aimé ozobete maboko papa oza wapi yokelanga mawa bien-aimé nzambe yokela yo d'abord mawa lelo se retrouve na vie ya médiocrité lokola mutu asala nzambe likambu zoka te lisumu moko basala kala bakoko na yo basala lisumu akala papa na bino atambola bien te lelo zonyokwama lelo fame eza koavanse te akoza lisumu oyebeli ata mutu na makolo te ya yo ozosambela ozobelela nzambe zamba yokela fami na yo mawa zamba yokela vi na yo mawa zamba tala yo na miso ya mawa bien-aimé ozobete maboko esika oza na ndako ozosambela eke mawa na nzambe kita likolo ya vi na yo mawa na nzambe likolo ya bana na yo likolo ya fami na yo beta maboko sambela ozobela mawa na nzambe nazobela yo yesu nazonyokwama nzambe nazonyokwama nazobundana yake vi na ngai etambola ezotambola te nazobundana yake nakende liboso nazokoka kokende te na kombo na yesu kristo kolo nabeleli elombe yesu nabeleli yo papa nabeleli yo mokonzi monene yesu na ngai yokamba wa yokela wazolanga ngai mawa onyonso kolo yesu na biso longo papa yokela ye mawa maola yo kita likolo onyonso ozolanda biso onyonso ozolanda biso na ngonga sambe nazosambela nazosonga mawa mawa na yo kita kolo yesu mawa na yo kita elombe yesu yoka mawa elombe yoka mawa mawa na yo ya bonzambe yesu mawa na yo ya bonzambe yesu ebanda kosokwana mawa na yo ebanda kosokwana mawa na yo yesu ebita mawa na yo yesu ebita
biso na liso mawa yala biso na liso mawa samba bolingo yosengi mawa yolombe yoka mawa kolo Yesu beta maboko loba fire beta maboko loba feu beta loba fire beta loba feu au nom de Jésus yoka bien-aimé dans la famille botami nango nazana poso tala bandana tata na bino kino na yo na baye baza sima na yo na baye baza liboso na yo nina malonge si bosali moustika vivwa kaka 48 heures ngungi azobika 48 heures ngungi azoleka azotika pali moustika azotika pali azotika malaria mutu abeli akufi akoza malaria obongo yo ozobika elembo nini ozotika na se na mokili oyo elembo nini ozotika lisolo nini bakobeta mpo na yo bien-aimé ozosambela tala famille obimeli famille moko ya bashefu coutumier famille moko ya bandoki famille moko ya ke balingaka mutu avance te famille moko balingaka mutu avanda na libala malonga te famille moko balingaka mutu ase positionne te ozosambela makila moko mabe makila ba réclamation makila ba coutume ndekanga vina yo bien-aimé ozosambela ozobeta maboko ozoningisa nzoto ozoniata makolo na se makila nyonso reklamaka yo makila nyonso ekangaka vi na yo makila nyonso ekangaka bomoi na yo na butu lokola ya boye makila na Yesu ekita erachete yo ozobeta maboko makila na Yesu elongola condamnation sambela bien-aimé sala prière na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu makila na Yesu bien-aimé sambela ya Yesu kozala na isambela elela makila Yesu sopana elongola na bakondamnation famille elongola na bakutima elongola Yesu na batela yo elela makila na Yesu elongola na bondoki elongola makila Yesu seke yo avance te ya yo ko sote sambela bien-aimé elela makila Yesu makila elonga la Bible déclare ils ont vaincu à cause des sang de l'agneau balonga kila sina makila na Yesu makila na Yesu kita na vina yo na kombo na Yesu sambela bien-aimé nazoluka mutu moko sambela bien pourquoi oh Jésus on est devenu libre au nom de Jésus eta maboko loba fire beta maboko loba feu tena okote matabia loba fire matabia loba feu buka loba fire buka loba feu au nom de Jésus yoka bien-aimé na lingo sambela bien-aimé nazo fongola téléphone mais ya mbote to fongola téléphone ba numéro na biso eza na se ya mbote to fongola lingo sambela bien-aimé ozobeta maboko ozosala prière ozobebisa bien-aimé nguya nyonso molili esika nyonso batia vi na yo esika bakondana yo esika balobela yo mabe bien-aimé Bible ezoyebisa ngai et tout arbre que mon père n'est pas semé sera déraciné et jeté au feu. Nana poso sambela racine nyonso mabe eloko nyonso batia na vi na yo eyamba faya eyamba moto epanzana ezobeta maboko ozobelela moto na Nzambe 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 eloko nyonso batia na vi na yo eloko nyonso batia na bomoi na yo mozosambela na kombo na Yesu na kombo na Yesu sema sinon batia na vi na yo yaka yo avance te yo kende liboso te kaka yo na kosambela ikase matanyos eyamba fai ozolibela fai moto na Nzambe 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 au nom de Jésus au nom de Jésus eta maboko loba fire
Tenoki te matabi le ba feu. Tenoki te bouger le ba fire. Au nom de Jésus. Yoka bien-aimé. Osobe la moto na nzambe. Bible ezoye bisanga. Po David azala David. Esengela ki abunda bitumba na Goliath. Alléluia. Po David azala David. Esengela ki abunda bitumba moko makasi. Amen, papa. Abunda championnat moko munene. Esengela ki muto Goliath ekweya na se. Po David azala David. Nazoluka yo sambela bien-aimé. Mutu nyonso batinda ye na vie na yo. Envoyer des diables nyonso ba focaliser ye na entreprise na yo. Nazoloba na mutu moko asala entreprise na ye, nzoka batindela ye ndoki. Musana ye envoûté yo kende liboso te. Asemaka ba trouble siko zali. Ya kesika nyonso za ko avancer lelaka. Ya kesika nyonso za kende mai na miso etangaka. Kaka ndengo zo sambela. Ozobeta maboko. Envoyer du diable nyonso. Mutu nyonso batindela na vie. Kaka na butwa lelo. Moto na Nzambe, mopanga na Nzambe telema, mopanga na Nzambe banda kopela, onyo sakota na vina yo, pona kobebisa, mopanga na Nzambe, azala chef coutumier, azala nale, bien-aimé Sambela, bien-aimé Sambela, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, envoyez nous sur molili, ayamba moto, ayamba feu, ayamba feu, ayamba feu, ayamba feu. Beta maboko loba fire. Beta maboko loba feu. Yoka bien-aimé. 090 06 490 76 090 06 490 76. Bien-aimé tolingito sambela. Si matozo fongo la téléphone, ozo pesa biso sujet de prière to sambela pona yo. Yambote to banda ko sambela bien-aimé. Nazolinga d'abord ba yembi bakamba biso na loyembo moko bien. Tolingito tombola nzambe bien-aimé. Bible zolobete de même que Moïse a élevé les serpents de reins dans le désert. Il fallait que le Fils de l'homme soit élevé. Alléluia. Car la Bible déclare, lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, vous saurez de quoi il est capable. Tozolinga to tombola nzambe na vina yo. Tomalo lengeni ni zamba zalaka. To tombola nzambe na bomo na yo. Bayemi bazo kamba biso na loyem. Ozo tia crédit. Et ce côté ozo comme la biso numéro WhatsApp ezali, SMS ezali. Benga biso na ba numéro affiché to sambela pona yo. Bayemi bazo kamba biso na loyembo. Jésus. Alléluia. Alléluia. Usanza. Alléluia. Usanza. Yesu. Hey. Ego na holy. Yo. Holy ngingami. Yo. Hey. Okupenda kinga. Yekowa chilobo. Oh Jésus. Jésus. Montemali wapo na Yesu Kristo. Yesu. Oh yes. Toyebi komo mosusu te. Hallelujah. Tala liboto zuri ya Ndakonga ngato yebite. Yesu toyebi singa na loketo te. Kaka tala libota oyo Yesu. Bayeli bosa présence na yo. Babeleli Seigneur Yesu Kristo. Ça a quelque chose là qu'il est dans ce coup qui ne manque jamais au moment de la détresse. Lorsque l'ennemi viendra comme un fleuve, l'Esprit du Seigneur le mettra en faute. Tous avons la confiance Singa na loketo toyebi te Yesu. Le Dieu de la casse Katumbai, le Dieu de mon père, le Dieu de l'alliance, le Dieu de mon père, le Dieu de la source. Oh Yesu.
Si tu y évites Yesu. Oh Dieu, Zolanda biso na posa kota la yo. Jésus. Sambosa rabika mo Yesu. Soto kosola te. Omona yoko yebisa maso. Seigneur. Merci nous le Dieu de la source de récite. Le Dieu qui change de l'eau en vin. C'est quelque chose. Nous avons besoin de toi, Seigneur. S'il te plaît, yo. notre Dieu. Regarde ce peuple qui pleure. Oh, Seigneur Dieu. Dieu le secours qui ne manque jamais. Dieu le secours qui ne manque jamais. Dieu le secours qui ne manque jamais. Oh, c'est pour Seigneur Dieu. Alléluia. Alléluia. Jésus. Yoka bien-aimé. 090 06 490 76 089 89 57 518. Betela nzambe maboko esika ozali. Ese mtu oko betela nzambe maboko. Amen, amen, amen. Tika yo muto beti maboko nzambe asala quelque chose. Jésus. Kaka ndenge ozobeta maboko tika bato ya mokili mpe babetela yo maboko. Kaka ndenge ozobeta maboko tika malobo ekoma esika yo ozali. Bato ya mokili mpe babetela yo maboko. Papa Frank. J'ai dit prière ezali. Mokari à 45. Ozozwa bisi na victoire. Logibo me mangai biso ezokende sirki mwanza yolo ezo. Bakitiso na arembole. Esika bazokitisa otuna veni Mokari à 45. Église azali source de réussite. Ndoko kuta biso tozawa na jeudi à partir il y a 16h30 kino 19h juste. Papa Frank malobe pa na yo. Tous invités bien-aimés. Le pasteur reçoit chaque jour à l'église. De 10h juste à 15h30. Aux un problème. Vieux au marché bien té. Makamboza compliqué. Makamboza simbati. Yaya. Kova nanda koute. Mais même ce problème là yo. Quel que soit le degré de problème là yo. Nous avons un Dieu qui s'appelle Jésus. La Bible déclare que dans le nom de Jésus-Christ, tous genoux fléchissent et toute langue confesse que Jésus est Seigneur. Nazana posta to me melanga mbongo. Comme melanga lokote, me maka kondima na yo, yaka yaya. Ya komona bikama vina yo parce que le temps est arrivé. Zambati ni biso bien aimé. Aye po to sala makam. Oh non mo kile sala te. To sala ngo ensemble na yo. Lipambolo zela kala. Bolamo nzambe o zela kala. Et comme itango bien aimé, oya kobuka semence lipambolo na yo. Nous t'invitons, viens. Zambé a la capacité bien aimé. Ya kosala tout na vie na yo. Et loko mon côté bien aimé eleki nzambe. Na vie ko zoma déception na vie, ba décevra na makambo ebele. Jésus. O sala effort na vie o zala bien na batu. Mais bato sala bolamba décevra yo. On se confie na bato. On pesa bato confiance, on pesa bango ba mongo, on pesa bango biloko mais na nyonso sala bien aimé. Résultat na ngo ezala ki toujours malheur. Nazo ebisa yo. Et que Moutou, Azakaka Moutou. Mais Zambé n'a pas bien-aimé à Bongwanité. Et c'est pourquoi j'ai toujours l'habitude de dire et que l'homme change, l'homme bouge, l'homme est versatile, l'homme est compliqué. L'homme reste à la position de l'homme. Le vrai vie, c'est dans le Jésus. Amen. Viens, je t'invite, bien-aimé, de lobby à partir de 10h, pasteur dans l'église. Zoya m'appelle. Allô, bonjour. Bonjour. Obengi biso api komona ni papa. Nabengi bino na kitambo komona ngatatu. Papa tokosa nini pona yo? Osambela nga vina ngekende liboso. Tosambela vino kende liboso. Merci papa nzamba pambola yo. Yaka lobi kozanga te, yaka lobi na Mokari ya 45 okuta na pasteur ayamba aloba maloba pona vina yo. Olandinga papa? C'est bon, c'est bon. Merci beaucoup papa. Bien-aimé ozo sambela. Ozo sambela pona papa. Ozo bisa nzambe asala quelque chose na bomo ya papa. Amen. Papa sana kitambo tango pongese katani moya kosala ezate azo réfléchir vieux ça compliqué. Bien-aimé ozo sambela nzambe
C'est ça Nzambe kaka sika Nzambe azali asembola loboko na ye Bible ezobete la main de l'Éternel n'est pas courte Alléluia. pour sauver ni son oreille pour écouter. Bien aimé, ozo sambela Nzambe eta maboko sambela Nzambe asala quelque chose Nzambe localisé papa sika papa azali Nzambe asala quelque chose Nzambe tala vieux papa oh il est clair que au nom de Jésus. 090 06 490 76 089 89 57 518 Bengemson numéro à Vodacom à 081 88 123 43 Benga bien aimé to sambela pona yo Nzamba kosala quelque chose bayemi bakambi biso na loye. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Bien aimé. Amen. Yesu asansa. Amen. Amen. Yesu asansa. Alléluia. Alléluia, amen. Amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. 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 Alléluia. Amen. Polotika na yembela yo. Amen. Polotika na kumisa yo. Amen. Polotika na sanshola yo. Amen. Amen. Alléluia. Polotika ngai na yembela yo. Amen. Tikanga na kumisa yo. Tikanga na yembela yo. Amen. Amen. Alléluia. Como na yo masia nangai. Amen. Esalance te ya bi. Amen. Afanda na kimya. Amen. Amen. Alléluia. Oh, como na yo. Bien-aimé, ça la consentir sur Kozali. Amen. Vous êtes convoyé chez les qui malades na yo. Amen. Vous êtes convoyé chez les qui malades na yo. Amen. Les qui situation sur les qui ça. Oh, como na yo masia nangai. Amen. Esala mopanga monene. Amen. Yakokweisa satana. Amen. Amen. Osansa. Amen, amen, epai na yo. Amen. Oh Yesu, Amen, les amen, là. epai na yo. Qui les autres les autres Amen, les yo. amen, epai Qui les autres na les yo Yesu nanga. Amen. Apportez quelque chose. Oh, kolotika na yembela yo. Amen. Kolotika tokumisa yo. Amen. Kolotika na sanshola yo. Amen. Amen. Alléluia. Yoka bien-aimé. Nazolingo sambela bien-aimé. Premièrement, ozo sambela bien-aimé. Ozo bete maboko nazana poste c'est la prière d'autorité. Ozo c'est la prière, ozo sambela Nzambe. Yake na cheno tozali. Onyo sozo na cheno na ndenga mabe bien-aimé. Bible solo besika bana Nzambe basangana ki ya diable pe bayaki. Ozo c'est la prière etaka mosali na Nzambe. Oyo nyonso azotala cheno na miso mabe. Oyo nyonso azoya lokola mutu, lokola muninga yake aya kocha empa na yeshene kende liboso nzoka zonde ko bebisa to ko détruire ozo sambela nza yake mutu nyonso azwe na ndenga mabe na cheno tozo te évangile yake Yesu Kristo azwa lokumu yake mutu moko nzoka sika yazali azokana ke cheno yeshite ozo beta mabo ozo bake mutu aboye Nzamba tika yete mutu aboye misala na yebebisama nguye nyonso mabe
oye kozala keza koopere na kata sheno ya kendoki moko ayaka tozokanisa muninga soka mutu ya misala mabe bien-aimé misala na yebe bisama soki eza wapi soki aza mutu kaka na mutu lelo misala na yebe bisama na kombo na Yesu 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 oyo sosoya na kati sebo na ndenge mabe ya kadekui ya kotika ba mfutema ya kotika ba mauvais sort kaka na kuto lelo obebisa misala na ye onyo sesalamaki nazo pansa yango nazo pansa yango nazo pansa yango nazo libere fire nazo libere fire nazo libere fire nazo libere fire au nom de Jésus. Yoka bien-aimé ozo sambela bien-aimé pona mukolo sheno ozo sambela pona le DG Patrick Kitio mukolo sheno bien-aimé ozo bisa nzambo ya pambola kabatu bien-aimé ozo bisa nzambo ya visita kabatu nzamba kota bitumba na ye nzamba bundela ye nzamba eleve ye bien-aimé ozo sambela pona déjà sheno esika papa Patrick azali ojebisa nsamba bundela ye bitumbeleki makasi na ye oyo azokana sale mabe akutana na nzambe na nzela na ye oyo azokana kwakele malade oyo azokana simba famille na ye esika libota nezali nzamba sekirize yango nzamba bundela ye na libota na ye mobimba tosambeli na kombo na Yesu Kristo sambela bien-aimé sambela bien-aimé na kombo na Yesu nazo sambela pona deshe Patrick esika zali kaka esika zali za bitumba nyonso etelemi bitumba nyonso etelemi pona vi na ye pona kokombati ye ezala bitumba musala oyo azokana bwakele malade wazokana bwakele malade wazokana sale mabe masala libota na ye mabe kana mutwalelo nazolibele faya nazolibele faya moto na nzambe kita moto na nzambe kita oyo azokana kotele ndako ya nganga oyo azokana kotele loge kaka na mutwalelo moto na nzambe bela moto na nzambe bela na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus. Yoka bien-aimé ozosambela toujours pona DG ojebi sanzambe sika deja zali misala nyonso azosala ekende liboso nzamba réaliser ba projet à chaîne nzamba réaliser ba projet à chaîne esika nyonso chaîne ezokende esika nyonso mukolo chaîne yazali eloko nyonso kosimba ekende liboso bafere akosimba pambwama car bible ezebisanga esika nyonso bakoyamba bino akalite ya basali ya nzambe botika lipamboli ya basala nzambe ozotika lipamboli ya basala nzambe na chaîne ozobete chaîne ya avancé chaîne ye kende liboso ozopambola chaîne tobondeli na kombo na Yesu Kristo pambola DG na libota na ye mobimba zamba lola nazosambela mpona DG Patrick Chio esika zali zamba bika elombe Yesu na ngai yo oyo pambolaka batu eloko nyonso kosala ekende liboso nyonso kosimba ekende liboso nyonso kosimba ekende liboso na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo bazala bono de Jésus chano est avancé chano est ekende liboso chano est impacté batu bamone réellement yende quelque part au nom de Jésus ozosambela bien-aimé Benga biso na 09 090 064 09 700 Ozobenga biso na 090 0640 Ozobenga biso na 089 89 57 518 Benga biso na 0900 64 90 76 0900 64 90 76 Ozo sambela bien-aimé Ozobi sansambe Amona les visionnaires, il y a ministère d'intercession de famille, source de réussite, le pasteur Akasia Katumbai, et si Kasalina Libotane Mobimba, ozo sambela ponaye, ozo bete maboko bien-aimé,
Zambe abundela pasteur Akasia. Zamba pesa ye vision. Zamba bunda bitumba na ye. Zamba kota bitumba na ye. Onyo sozo bundisa ya kutana nzambe. Ozo bete maboko. Esika pasteur Akasia zali. Ye na mwasi na bana na ye. Famille na ye mobimbe sike zali. Zamba bundela bango bitumba. Zamba bundela mamika tumbai. Zamba bundela Kasia katumbai. Zamba lomisa bango. Kosto sambela. Yobondeli na kombo ya Yesu. Sambela yebe. Nazoro au nom de Jésus. Nazoro au nom de Jésus. Nazoro au nom de Jésus. Et si tu les fissonné, les révérends passent à Katumba. Et si Kazali, Zambé Bundelaye, Zambé Bundelaye, Zambé Bundelaye, Zambé Bundelaye, Zambé Bundelaye, Nakombo na Yesu, Nakombo na Yesu, Nakombo na Yesu, Nakombo na Yesu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien-aimé, Benga biso, Benga biso bien-aimé, na 0900 64 90 76. Adresse officielle n'habite na avenue Mokari à 45. Référence Mole Sirki Mwenza, quartier Yolosi, commune à Kalam. Sokoza na Victoire, olobi bakti bakap ozu transport kende Yolo ezo. Bakiti sayo sur Mole. Soko kiti na Rembole. Autour venu Mokari à 45. Tout son but bien aimé, pasteur Azo Yamba chaque jour, à partir, il y a 10h qui n'ont à 15h. Avenue Nabiso, on a bien aimé, affiché dans la télé, adresse officielle, avenue Mokari à 45. Référence symbole Circuit Mwenza, quartier Yolo Sud, commune à Kalamou. Bengabiso na 089 89 57 518. Comme Nabiso na WhatsApp na 0900 64 90 76 081 88 081 88 123 43. Ozo sambela sambe bien aimé. Ozo ebisa sambe sambo ya lola sambo ya bundela kabatu samba pambola leo ozo komela biso na ngambo ya Brazzaville. Sika nyonso ozo landa biso bien aimé. Oza na Brazzaville, oza na Point Noir. Ozali wape sika no somi kuti na États-Unis, omi kuti na Matadi na Bombe, omi kuti na Mwande sika no tozolanda biso na France na Belgique. Bien aimé komela biso sur WhatsApp, toko sambela pona yo. Benga biso na ba numéro na biso, komela biso ba numéro za affiché na ba télévision na bino, toko zanga toko sambela pona yo. Bien aimé na posa to sambela za. Na sana poto sambela nzambe siko zali. Ozobi sansamba lola bien aimé. Zambo ya pambola kabatu, zambo ya bundela kabatu. Ozebi sans zambe bien aimé, zambe atele manavina yo. Bible zolobete ba yekoli bazala kina kati ya masuwa. Mbonge zete telemi bien aimé. Mbonge zo kende na kobete ba yekoli bazo kende na kokufa. Bible zolobete ba vanda kikimiate. Ba lamwisa ki Yesu ke papa ozolala. Lamuka pourquoi ozolala. Masou ezoke na kozinda bien aimé. Yesu atelema ki alobaki quelque chose. Ozo sambela zamba sala quelque chose na vie na yo. Zamba sala quelque chose na bomo na yo. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Sambela bien aimé. Sambela bien aimé. Yesu ozo sambela. Sala quelque chose na vie mutu moko. Sala quelque chose na vie maman moko. Sala quelque chose na vie maman moko. Sala quelque chose na vie maman moko. C'est là quelque chose ça. Papa Franck, marche vers Cana. Bien-aimé, marche vers Cana. La marche vers Cana. Israël, un peuple mis en part, un peuple que l'Éternel a choisi, un peuple que Dieu a dit ça c'est mon peuple. Ma beauté zalaki ebele na mokili, mais nzambe alobi te, Israël c'est mon peuple. Libuta onganzambe, na tie mutema na ngai epai na bango. Nganzambe la poni bino, nganzambe na kozala na bino. Mutu moko te na sia mokili oyo akotouche bino, boza un peuple mis en part.
Mais l'okozo le kelanga, un peuple mis à part, va se retrouver dans l'Égypte, dans Boumou pendant 400 ans. Bien aimé, au cause de la moine Bilaka, au cause de la moine Nzambé, au cause de la moine Nzambé qui était yoko pas maman. Mais jusqu'à le moment, non, non, mon côté. Bien aimé, je viens t'assurer que Dieu va agir maintenant. Le temps de miracle n'est pas encore passé. Voilà, le moment est arrivé. Israël a quatre souffrances. Israël est Seigneur comme un jour. L'Éternel a suscité Moïse pour délivrer Israël en boca Pharaon. Je sais que ce matin, là où tu me suis, tu te demandes des questions, tu te poses des questions. Ma vie ne marche pas. Ba faire nabana qui est aussi ma soubiente. Moi c'est na linga qui a des sevonga. Moi ba na pesa qui confiance sur l'autre sikingai. Misana za qui kosala lelo échoué na vie. Pendant coronavirus ya ba faire na ganyo se beba vie zonga sima makambo comme compliqué. Mon frère, na ko ebisayo, si tu aimes ta vie, viens. Amenez-moi ta foi. Je sais le Dieu de mon père. Le Dieu de Kasumba, Akasia Katumbai. Le Dieu des invisibles. Alléluia. Le Dieu qui change de l'eau en vin, il est capable de changer ta vie. Amen. Papa, ayambaka chaque jour dans l'église. Koya comme on a vu ce thème, même si kondima na yo et cause son miracle. Tango Israël est bimi l'Égypte, que les vers Cana. Israël est récolté par problème dans cela et rencontre des difficultés et donc se poser ma question. Mais Moïse, lorsqu'on était en Égypte, on était bien. Vaut mieux retourner en Égypte. Pourquoi? Parce que nous allons coller comme malgré la souffrance, mais nous allons coller après tout ça là. Tous on a vu en Égypte. Mon frère, ma soeur, peut-être en souffrance, c'est comme une émission que nous avons existé. Souffrance en vie, et comme on l'a vu, c'est ce que je viens te dire, mon frère, ma soeur. Amène-moi ta foi. Pesa numéro, papa. Nous sommes sur l'avenue Mokaria numéro 45. Zone transport comme la victoire. Autouni transport à yelo et ceux qui mouillent sur la kawa puis bakola qui sayo. Tango du transport, il y a un chauffeur qui dit ça na mbolé. Tango qui dit tu na avenue Mokaria ça bakola qui sayo numéro 45. Soko zui angote benga biso na numéro oyo. Eza tous les jours eza disponible pour nabino. Partout au la monde benga biso na numéro oyo. Plus 243 090 064 90 76. Nabato aza na Brazzaville 090 064 90 76. Eza numéro oyo eza le cas tous les jours na air nyoso ko benga. Benga biso eskiso kana yo toko sambela pona yo et puis nzamba ko sala bola 089 89 57 518 bien aimé benga to sambela pona yo 089 89 57 518 081 88 123 43 bien aimé nazolinga na yebisa yo ke sacrifice eza moko jeudi esika nyonso zolanda biso jeudi kozanga te bien aimé. Jeudi tozalaka na prière à combat. Jeudi tozalaka na prière ya combat. Ya ke muto simba vina yo esengela tika. Muto kota likambu na yo esengela kuta na Nzambe. Amen. Jeudi à partir ya 16h30 prière ebandi. Kino 19h juste. Bien aimé yaka ko sambela. Yela biso ba malade. Yaka to sambela Nzambe. Bible zoye bisanga eke na kombo na Yesu balobi na kombo ya mutu mususu te balobi na kombo ya prophète songolo pakala te balobi na kombo ya mutu mususu te na kombo na Yesu ba maladi bakobika yela biso maladi bien aimé na yebete problème na yo tambole si ba pasteur ba lembi yo okeyo moni ko komi na suka oui Bible zolobete sika mayela mutu koma kana suka sika ya Nzambe bandaka nde na zoluka ke jeudi à partir à 16h30 ozo poussana bien aimé ozo poussana jeudi à 16h30 ozo ya pona toyembela Nzambe tokumisa Nzambe tobuka ba limite kanga ba vina biso benga biso ba numéro to sambela bien aimé so consacré sikozali 081 88 12 343. Les avons numéro na biso on les a affiché. Benga biso to sambela pona yo
envoyez biso sujet de prière na SMS. Tokosambela pona yo, nous sommes dispo. Pona kosala nyonso et que vous voulez la bien. Ceux qui viennent dans la passe si bien aimé, et ça malamouté. Et ceux qui viennent dans la liberté, parce que Bible est sur le balcon. Le projet que l'Éternel fait pour nous, c'est le projet du bonheur et de paix. Et un projet à malheur, mais l'Éternel nous prépare des projets. Aza na projet mon côté mais Nzambe aza na pas projet. Ba projet Nzambe eza yoza na esengo. Eza yoza na mbongo mais okoza na mbongo te quand même. Mbongo ne faisait la mbongo parce que Bible sur la corde. Nzambe Yesu ami comme si pauvre pour que ngana yoto za riche. Zamba pambola yo changer. Zamba pambola yo papa Frank. Alléluia. Wana tozaki na plateau tozaki na papa Frank. Alléluia. Tozaki na sœur na biso Lydia. Tozaki na frère Patient. Tozaki na berger Samuel. Zamba pambola bien aimé na lingi to sambela. Yambo to tika plateau. Adresse na biso ezawana. Adresse officielle na biso na Mokari à 45. Pasteur azo yamba chaque jour. Tozoba chaque jour. À partir il y a 10h kino 15h. Sokoza na rond-point ngaba. Aux 8 transport bakitisa yo na station ya Kapela D. Sokoza na rond-point ngaba. Aux 8 transport bakitisa na station ya Kapela D. Otunya venu Mokari à 45 makola kisayo. Et si kanyon sozali bien aimé, yaka jeudi kozanga te. Yo oyo bengi biso okomi SMS. Okomeli biso na WhatsApp. Jeudi kozanga te. Jeudi biso nyonso tozo pusana pona kosambela Nzambe tobuka ba limite. Ozobela bien aimé sale fort. Na maladi na yo wana yaka nango. Yesu azana posa nango. Yaka na maladi na yo bien aimé. Na zondi mokokozonga lolengo koyate. Le pasteur Akasa Katumba azo yamba chaque jour. À partir il y a 10h qu'on a 15h. Azo pesa remercier maming. Na ba nyonso bazo soutenir biso na musalo. Ko banana DG ya PSTV. Yemoko le DG pasteur. O wa peto sunga biso le pasteur Akasa zo sunga biso. Le DG Chiyoyo azo sunga biso na musala o Nzambe apambola ye ondima pesa biso espace sika Nzambo biso tosana lokwa malonga tokopesa ye te mais Nzambo yakanisaka batu akanisa ye à travers acte ya kopesa biso te totel loba na Nzambe soki biso topesi eloko ekozala insuffisant mais Nzambo toye kote ya batu Nzambe wana kanisa sika déjà zali Nzamba se souvenir na ye à cause de acte. Bien aimé, to komina suka serli da zo kamba biso na loyem yambo to kabona na bino Nzambe apambola yo mingi bien aimé komela biso kozanga te kobenga biso wana serli dia akambi biso to kutani lobi na 0 juste pona ko sambela Dieu tout puissant Nzamba bikam to komina suka na zo pambola liboto o nyonso azalaki na télé apase temps na ye na biso na intercession oyo fi na ye etika lolenge moko te taka lolenge alekisi temps na ye na biso mpona kosambela Nzambe tika ete vi na ye ezala transforme eloko nyokola ye Nzambe echange banda kosepelisa ye na kombo na Yesu Kristo na pamboli PSTV na bengani molimo nyonso oyo koya pona kokwisa tokobundisa cheno na kombo na Yesu Kristo le Dieu de la Bible j'ai ainsi prié amen. Sœur Lydia Kabibiso aluim Andeke bako ye melayo Andeke bako kumisayo Wete yonde osala ibango Yango ngako ye melayo Bisipe o sanjolayo Yamana samba ekokumisayo Pete yonde
Et si comme ça, tu finiras par sortir. Tu sortiras de cet état. J'ai sorti de Angi wakubikila jamanga Yehova wakubikila nenga